Wabelorango, papa. Après avoir connu comme un problème, il y a espace, il y a funérailles. Fondation Wabelorango na mukuse foara atiela bino déjà espace ya munene salle polyvalente pour na ba manifestation na bino nyonso. Pour na ba problème ya ba obsèque na bino nyonso bolekisa yango awa na espace foara. Awa eza lokola kuna te pour awa na foara bayokaka kolela ya population. Oyo koloba bakoyokela yo baza lokola bango te batalaka mawa ya batu te. Espace foara ezwami na avenue Kutu 1 numéro 16 na quartier 12 Mosika te na marché de la liberté. Disposition Kutu ya groupe kolobela te awa ukaya kupiri ya courant groupe monene zawana pona bino. Miziki Kutu ya kolobela te bakiti kaka ndenge bozomona na ba image. Benga bango na numéro oyo plus 243 81 51 66 666 na suka. Salut wapi? Nini? Watu na mboka bazate. Nani akusunga ngai? Nani akusunga ngai? Nani akusalisa ngai na umeli na kati ya libulu oyo? Ngai zambe. Sunga ngai. Pour pépinière. Anukoli. Non! Pour mon pépinière, Limbisangai na zokeloko na yo. Nani akosalisa ngai na umeli na kati ya libulu oyo. Kolia te loko moko te. Ngai namonaka te. Nani akosunga ngai? Ezali nani? Ozona nani? Ndeko na ngai sunga ngai. Sunga ngai na koi na kati ya libulu oyo. Natali mikolo misato ngai namonaka te. Nazomona lolenge ya kobima na kati ya libulu oyo te. Sunga ngai ndeko na ngai. Namonaka te ndeko na ngai. Ozali wapi ndeko na ngai? Ozali wapi? Bon, ça va. Na sunga o menga na apresse na kina nga. Okende yo mo nzela yo ni. Bibisanga te libulu. Azali na ngambo ya biloko bato na kende kozwa. Merci. Ndeko na ngai. Osunga ngai. Otika ngai ata epai ya paseo, epai ya fumu. Fumu pépinière. Na tiko pemeni nga na kina apresse. Ndeko na ngai nyaki mosala ya Nzambe. Vanda. Ko déplacer denga na kei. Soko kuyi na mitali yo. Merci lokolo sungi ngai. Okay. Nzambe bakoko abatela yo. Sila Nzambe otosambelaka. Yanga motema solo yoko kende Wabelorango solo yoko wanze na mipesa na yo. Yeah.
Bon, si bandana ya awoya kakate poani. Nakenda usala yango mona ya kamati. Mais lelo la yedo na sepeka la ye poma comme no moni lekelinga. Ni na ngwele kelio. Ya dina. Na kuta ton bienvenue nzoka ye. Chikolo babongo kaklet na ngai. Problème nini? Ye venye. Aye. Azawa pebi place panda. Kuta na ton bienvenue ye donc aye makasi. So moni robo ya mituka de mituka. Donc na mo vule ya westio ti. Ya solo eh. Na mo ndi na olobati. Siko ye bi venye place azofanda. Musika za na immeuble sur na ni na auberge. Dans l'auberge. Et ça va, mon tout trop qui venait tout aller. Au solo là il est quand même. To solo ni mon baby singa mon ngana ina yo ye bisupoto koma kuna. Mon trop qui va te aller à la caravane bani na ngai. C'est qu'avant coup mon peine. Yem tanga ba na de compte que ça car tout qui est aller na bongo manana. Ça va non c'est tout. Vraiment kinga. Et dis non pas ça. Et où mais la photo qui est. Ya kolo sasa ndenga. Oh boy. And then you.
Bonjour. Déjà à partir de l'aéroport, il y a Blaise Mboneno. À ça qu'on dit. Oh, mtu azali ate Didina. Azawa. Oh. Yamonda ko batikika bwe mtu azali Teresa mwana msala. Wapi mama na parce que ngana zoya rapide to kutana kina mama na dalisa non c'est symbole. Alors Alexinga Couturier moko boy sœur Marc na masina na mbele. Na tiki déjà bilamba ni kuna na zoya rapide kuna zoya na tika ye akilo tokisa bilamba kuna moni wa modèle moko eka. Azar. Ana shamba. Kuna zaki. Tanti moka yeki awa. Baba ndo swana ye ipare aka petite sœur na ye. Petite sœur na ndeni. Na ye petit banda tokota ape première fois na muna ye azama pembe boye azama munene ayaki awabi soki ndeko na bango aute poto ayaki aza soki na soki sirop na auberge. Donc moi c'est na un hôtel. Hôtel ya ba parisien wana. Tito vanda kana mama Didina yo solo ka betlanga di solo ndeko na mama kana poto. Ne patoma na ye bandeni esite bo solo na zala. Na yebisanga te bona ki otalanga pe tamso na yebi ndeko wangu. Bon, na ovanda te ponga na fona vérifier. Pourquoi il y a prière de changer les sous? Et comme au nom du Père du Pépinière et du Saint-Esprit, sentiment qu'à Fouba, Amen. Donc il y a prière de changer les sous. Papa, quand tu sais dans la carte de prière, on l'aura fait c'est comme au nom du Père du Pépinière et du Saint-Esprit, sentiment qu'à Fouba, Amen. Le bien. Qui tu es au vendredi, qui tu as papa, au premier compagnon. Pour la nuit, boy. Dernière Sarah. De Yosu le Mekangai. C'est ya sentiment na bien. Sentiment na bien. Kati yango na ngalo kate papa lokwa bino bokomi na bino bakondi na kati ya mboka oyo lokwa tata ya bino azate kafuba. Oyo bino bosa ezani. Lokwa etumba kende Kishasa. Sikoyo yo lingo sana to matama peka yo lokwa ngala zala nga mama na bota yo te. Lokwa bebisa mutu nanga. Eh mama. Telema. Nakolo bela kote. Yibanga pe opazaka mama siko lingo liye po mama etumba kende Kishasa. Bozo mi bunda boy pona kiti. Sina yana bilo kwa nezana. Bobi te bokonzisa ngai. Pona kiti. Na mboka o sans papa bokonzi ngai na ko dirige mboka. Papa kufite azali. Yeba kongo ma kufite azali. Yoka na wabi oketa bilo na ngala. Biloko mo konzi nde mutalie biloko na wasi. Nani yango simo ko papa ni komo. Mama so muna. Écoute mama te. Bimisa na biloko. Bata bangune mazo mekanga biso ngo mekanga na tanda ko. Ezaki mpuku mwa muto moke mpuku na ekipa moke na leki. Na lobi yo ngala. Nakomi na mabelo atata na ngai. Amen. Papa. Nazali komba tata nyonso na kozala. Ndenge nini kati na mboko ngala kendaki? Kasi na monete bana na ngai balinga ni feli monta na ngai. Tata. Kafuba. Ata. Sima na bali bomanga ko mpuku na tike kolia na sima na ndako. Awa ndenge totikala. Tolamuki na tongo lelo. Sentiment alinga kaka na kiti. Alobi ke yo mutu oyebisa ye amaki mama. Pourquoi? Amaki mama. Amona ka foborte. Oui, boyo kangai malamu. Boyo kangai malamu. Éducation est bana oyo nyoto bazali yangai. Longo na tsaka motema. Kasi ningo batete enda ko vana kiti ya bokonzi oyo tanke ngana zana na bomoi. Bandi esengeli tala lekata. Uye biete na usiku na Novemba musika esengeli tena ba kopema. Et comme itango na esengeli na pema makambo esikali sima tokotala sima. Kasi wapi etumba mwasi na ngai na lidini. Tata. Mama itendeki ya kimya Kinshasa. Ko ningi mibeko ko isemi na mboka oyo
soki ozwaka carte électeur na Kinshasa okikovote mpe na Kinshasa yango mama profiteka kebe kuna epai nzeta malili Jean Durand wa Belorango akoma ti kuna epai na ye po ya oyende kuna ya Kinshasa kombo échanger lisusu ekomi monoko pete poshi zoba ela monoko pete poshi zoba nzeta malili Jean Durand apeta atala te ta biso mpe awa na nsima na yo lettre eyaki moto atindaki tateleki norombungu kuna koma pdg na kisasa atindaki lettre awa nameki kotanga yango anatinda babiloko mpo awa na mboka tokaka mpe biloko ya mboka mingi bana mpe ya kisasa mpe ebanoyela biso ya solo donc fumuna eza awa na ndenge etumbakendaki nakoma mpe lettre mo moto alekoma epai ya Francine Zongo na mama mwasi alors ndenge eza wantuka na yana etumbakendaki de retourne nayebi ke ndako etonda na biloko Francine Zongo wana te fois te mama yango ekomi ngai ntango oyo esekeli te naye bakopemisa nzoto na ngai mpo ngai nazali nde mwana ya tata apesaki bokonzi nyonso boyebi mama ndenge bobondelaka ngai okombo ya pepiniere ya tata ya pepiniere mpe ya molimo sana amen yemei ezali yo tata na mboka ezali ngai mosusu azali te fumu tutusinga papa nzatu tokende kuna ya sonayalinga loba tata lokala babengi ngai batomboki mpo nini bino zokotinda so biloko te tokotinda biso tozali kokenda mboka waso na bata kuna toprofite kotala moninga ya biso shosho ntinga nadie malwenda so tolonga kuna mama tokepe na yikisi kuna epa alenda mubi nakoma mpe pa alenda mubi ozo bakamarade na ngai mama biso topesa mambo kokele kokende te yo tikala nazala kosa na yo mbombo kitambala nsima na ngai Jean Durand l'homme à part Ayatollah Khomeini Yoka Poso Pilato evalama na koze sans rival Brice Wabelo naoluka tonto moko boye ye ezali morsi palakisa ozanga tala toza na posa na ye soko obengela Rambo Sirope ekozala mwa ntanze tokokona mpe na kati mpo tosola mwa bien elo tozala libanda na kati tosola mwa moke kame mpo toyeba ndenge banakaomona te kame kozala mwa nsima to tobana na yo kakomisa mwa chata to mateka tosola nayokekaki mikanga esengaki yango nayaki namona loko namoni nasepeni nayaki atosuka na ndako natiki moto mpo nabika nakende kwa mona na ndako gentil quand même nga nayika mona tili ndeko nao quand même tosola za quand même gentil nanga ta benimi manozomina nayaki kana mpo namoni fale baleki nao quand même na bana yaki na moni yo te esalaka plaisir osali mabe te mais ezalisima biso solia tokata mwa 2 minutes tosolia quand même mais tokumela te ayebi tokumela te ata pour 2 minutes tosolia justement nazali na petite sœur na ngai baza bango 2
Donc, vous avez un photo. Donc, vous allez dire que vous avez trop. Vous avez un symbole Lolendo, vous avez un précipité. Alors, il y a un peu Bon, en tout cas, le contrôle dans la carte La merveille de nos âmes. C'est comme ça que ça devient. Donc, ma touille, quand c'est comme une église, là c'est bon, ça va calmer. Ça c'est ça mon kilo, ça mon kilo au cas là. Dans le côté de la main. Bon, là, la main, on aussi vivre. question na bacamarade wana kasi wana bia mai kandi wana kobika kaka malema nzambe kotumba emission ya nayebisaki nzambe abibi yango aloba nzambe komamake nzambe alobaki moko aza mwa nzambe ya mawa aza nzambe orphelin aza nzambe baveuve ata nde totikali bandimeke tokóma na position oyo te nayebi te baleke nzambe alingaka binoka koloba daa na biki na nzambe nzambe apesinga dievi tozolobaloba boye tokumzaka nzambe ndenge abiki vraiment donc na likama o munene kwanza mabiki yo tamula pena kupanga donc ndeko nango abazavi na partout na mobali ya origine pa abazavi atina maloba mpe soki baye bakoya kotala biso bakoya so biloko oyo osengaki bango bon, ça va. Si après, c'est que si fait pas comme là. Banda lelo bala ye ok pike tu na ndaku na ngai na mona bino suna makolo na ndaku na ngai te terminé omoni makambo kenga omoni na yebi se tu bien ki na okuta tina bana na ngai me uluki omoni makambo kenga so ko mbali na ngai mo bimle se ke mbali na ngai ye me yeba makambo ko ya ko lutu kenga luka makambo yango eye luka makambo omona retour kulutu bana bakima imbwa zonga na singa mais le roi marquis
frappe encore. HD Homme Diamant, sauveur de l'humanité. Et Luka Makambo Tikanga na papier. Bikuta Kota Kuti Sanga Libulu. namoni kena kele pas bienvenu nayelisayeke azela biso mpo namoni na kosala te nayebisekaka azela biso kuna ebebela mai sabani nabebisi libala na mai makambo lokulangaza benzinga bapetu na poto na bala makambo ya mosintingi batiki john mosuminitseki mwasi nanga ju mabonda moni biloko esalesima mingi te omanisa biloko nono c'est fini biloko kaliso ala nabo yango ndinga songi nene ekoyebisa oke nga kobima na ntezelanga a mpona nga soki ebebelinga kuna na oya ngalingisu te nalingisu te oloba nanga bongo lisu kwana alite parce que oyebisanga makambo na ebeteke makambo na nalingisu bien vu kosala bongo pardon na oya na se ya kuita masanga na lulisuka kote na tongo na tuko lelonga bongo ninde oloki moloki didi yelo masungu ombelanga ya ta eheluka makambo suka no probleme mbe biyamba yokutisi nde monguna teleka pisote ya moto okoluka nini magali sango ku ngai nazoluka o te esango ku awa oye kosala nini magali oyebi ete na mboka oyo pepiniere alingi eboma ngai magali a magali pepiniere alingi eboma ngai magali sango ku pepiniere atindi bambolombo one baboma ngai magali sango ku ngai namonaka osu te otiki ngai na mboka kuna pena na mwana sikoyo awa na mboka oyo afungi pepiniere oye kosala nini awa moto abengaki ngai ezalaki pepiniere atindaki mbolombolo naye abenga ngai nalongwa na mboka oyo biso na mboka na ye nakasi abengaki ngai mpo oboma ngai sikoyo ngai naye koluka lokwa tokutani omemaka kaka na mboka na ye ozokende yo il faut ozonga mboka oyo uti moseka kuta azoluka yo magali nayebi ete mama moseka azali moseka na kolo mama moseka oyeba kotika ngai te kasi soki ozongi na mboka yebisi ngai na koya bazambo nyonso mpo bakati yango mpo papa atinda bato batumba bazambo nyonso beni ekara ana yo kotika ngai te sango ku nini mokali na ngai sango ku nini ekara euna sango ku wana yaka no dernier ekara tima dernier yaka sango kuyo no sango kuyo Tenez-moi. Dernier Kara. Dernier Kara. Tangaye. Zonga. Tokangi mwasi na yaka to confisquer mwasi na ye. Yaka. Tokangi mwasi na yaka to confisquer mwasi na ye.
Yaka. Sika pomboko kosi. Bon, où tu as? Dingue kamazi. Malembe où tu as? Où tu as? Usamda penalty nini? Et ça dame ne fa nini? Mais lo ba te? Tout tout ngao. Hein? Omoni ozawana. Ok, omoni longa fumu pépinière boy. Omoni bino mozo kosaka na mboka oyo. Mama obilia ke bikoki. Dana. Lekali boso. Ok. Ake mona ngelo sam. Mama tout kangai. Kita nae. Ngala papa. Yo, akoma beka. Tene ka simba. Simba tout ça. Na kotina ba bomu na samba oyo ebi ngai te. Ba pe na kotina ba bomu okufi. Otiki mukili. Oyo ebi ngai. Kenai. Mutu hapa pa sobi kana mboka oyo. Yo to kutu na muda okola tsa to pasi mo. Akina Magali. Magali. Tiens, ça ne peut pas se passer comme ça. Tiens, cousin n'a pas tout soi-disant un cousin à Outimikili. Ngara yebi cousin wana. D'ailleurs, ngara yi sili wana makolo tata na malukezo. Ngana yi c'est fini. Cousin. Est-ce que cousin va sur la reine d'hôtel? Ce n'est pas possible. Wana penda le vakinga mopemite. HD eluka makambo tikanga na patie bikutakota okutisanga libulu zalaka na reste ya moto sakani na santima bilulalula abombelanga verite ke na se ya kwita masanga na lulisuka kote na tongo na toko lelongi abongo nine oloki moloki masun ombelanga ya ta eheluka makambo suka no probleme koza na baide wana nyonso te wana nayebisaki yo aza mobali na ngai te aza cousin na ngai tika okona mafuta donc bakoyasi nga nakoma kokende mpona koluka mpona koza malamu na vie donc orke yo ekoma occasion mpona yo kosala n'importe ngai mobali na ngai obimisa ngai sheri na ngai Wani ba mabogoni na maboye te koyekisa nga soni te papa sanga eza malade ya bana mike olingo tanga sanga ya mokolo pardon papa limbisa ngai aza cousin na ngai aza mobali na ngai te na bacondition wana nafuti bino cousin na pardon mobali na ngai limbisa ngai vraiment pardon na fukameli yo limbisa ngai nalobi ke nakoyoka yo te lokwasi na lapaki ata yanga na yo esili opesa nga sanga ya mokolo mpe ozoya kobondela limbisa ngai mopeni semeki ya kolo osakana ngai te banda lelo naza tusemeki na bino te ekomi bongo osele ekomi bongo yiba ngai mbongo ne mwati te aza mobali na ngai te lokwana lobeke naza mono te lotima ngai obanga mabe panga ngana no termine na mobali na ngai te papa yokanisi mobali aza mobali na ngai te naono baya makambo asono mobali na yo te okanga ndoki oyo na hotel donc ndenge nakende ya bavoyage donc botikala nde boye seki akotaka bamibali yaka na ndako na nga obombaka wi obombelanga makambo oyebi eloko te kopakolanga sanga te kokolo te okende biloko euti bapoto mituka banini okende kozwa biloko na biloko na nalobi lokwa na sina alabi tata na nga lukezo termine oyo nalobi yango wana didina oyebanga na ndambo dilo bachete meme ya ba 400 dollars 500 yo kite keba pe keba lisusu yo vandaka bato omona mosala mpo koma kokontrola makambo ya na kati ya ndako so biso toyawa nyonso tosolo yo yebisaka semeki sikoyo songa na dimi eza ndako na ngai kozala lisusu te nayebi so si naboyaka yo nayebi mpe akozalawa weekend
allez kobanga lo moke vanda libanda na biso libanda na yebete tala wika awa te nde na zoloba awa te Laisse pas tellement le bili kamboa. na bibima ok Okinga wakima na okende wa. Soko lobi ko bibima te na lobi ke oza fu mwasi na ngai te soko vandi awako ovanda noka pona ndako daye kokoma ke yo na ozele fu mbanda moko epi na mwana mosalo ozala kaka mwana mosalo emita okoma mbanda na ngala niveau na ngeza niveau ya mwana mosala te me na lobi soke na obilo mbando ya kwana yo ngai naza kutula menga oki monoko pete posi ya zoba ezali ngai alonga kuna ebale nyongo oloba na ngani ebale nyongo kana botiti mukile moni oboti après 7 ans oza toujours ebale nyongo mwana ozobelise kuna na belo so la fina ngoma ebi ebi mate pwani mwasi ya botisi ya mesaka mwana ngai tina moni tiko melisi mwana osakisa ngai te na bi okuzwaka na bi okuzwaka na bi nde nalobi kende otala osaka makambo aya ukota soka mwana upande wa mfrenge wala onda watatana yo weekend episode ndaku na ngai lisusu te awa te mteo lukela na problème onyo Bato sema ramla mine romo bimakozi tanga makutu nga kena tika obebisa libana bino banda sala misala no zala ngande patron ona garanti yo yango wana weekend episode kosimba musala moko te kuna okomoni te mpasi azobimela mpo oyebi zamema lipapa na ye katalokola mwasi bato bapime kala suteti mone kosala teti osa teti osonga nakomelo masile atapuniso mpona bwaki mama lolemo nalingaki kosolo makambo mingi te mpo bana bazalaki awa utalanga mobembo abombelaki mokolo nyonso mpo oyebi ete chu makondele rené makondele oya joueur na biso ya swisse asengaki nzela akamata mwa mabele na biso apo asala ferme na ye ya bangulu epelaki likanisi wana esengeli mboka na biso ezala na baferme ezala na bapulaye biloko nyonso malamu eza yango moni ntina nalingaki nayebisa yo soki yo kozala na esengo po ti tosala ngo eloko papa wameki biso papa banda abalala asuyo osi mwana nga mama tika kobeta yena beta yo yo mwasi alifanya bandele ngambo makelele mama nalobaka no ntango nyonso soki naza koloba likambo yo mpe obanda kimia nekara tata kitambala mokonzi likambo nini tata tata tosengaki o nzela tobi tokenda mboka na ya sona basi natakama na jojo nzinga nayike muya tobandi kokende tokómi na nzamba oyo ya tondolo oyo ekauka ya tondolo wana totala kamoti ya kingati ya motu oyo na ya mwana oyo akimaki awa sangoku ye wana tomoni bango na sangoku ebali na ndenge ya swali yo soki ete tolandi sangoku apoti mbango asoki ma ya kimi tolandi kamoti mwasi oyo tokangi ye yango nde toyeni ana nzela ya swinga kotisunga mine osui mwana etumba okosuka yo otika ye kimia bino baso bolonga botika ngai kimia aza ngai moko na ye naza na besoin ya bambolobo nasola na ye mama natango mungwa kasi esika etumba koya kisasa mama yo okosambwa na ye bisio tata toprofite mpe kesokolaka mbango esengeli okende mbango molili ezali kokota bambolombolo batikala bokima na lombango mama kombo na yo nani
nazali kotuna yo kombo nanga Magali. kombo na Magali azali na ndako mokonzi na yango yo okotika na ndako mbolombolo bunge boye mokonzi kasi kitambala mokonzi yo ozali wabatelaka mibeko bomba basekre ya mokonzi elenge mwasi azali kitoko mingi kamatelanga ye meme na nzela ya zamba ngai nakolonda osimasima toyokani nayoki mokonzi salo nalobi no na lobango kaka sikoyo mama Magali telema tokende naliwa na bomoye po nini kamata ye na lombango bokende Ambassadeur de la paix. Ah, Fanda. Merci beaucoup, ambassadeur de la paix. Na nengo ye ko visiter ngai. Na lukaki yo mingi potali na makambo. Sala nazo sala na ba fille. Nazo pesa bango si matériel ya béton na plante naturelle. Kisi wana kimisambanda eza anti-hémorroïdeur. Ezo tondisa cuisse et tondisi mollet ezo rajeunir. Donc na une semaine a comme na taille ya béton na bana basi bana mibé nazo pesa bango ba birin. Ezo comme ça bango taille naturelle. Ngai moko naza la charité bien ordonnée commence par soi-même. Nazo pesa bana basi ba béton donc ngai moko naza na ba moellon le roi de la forêt. Maman la reine mona mongala ne ko visiter yo na ki makamyo sur le vie na sepine makasi parce que le loba bazo souffrir bien na kata mboka. Ozanga koyeba. Ozanga pe kutuna. Na vie kufa ntomi komona pasi mingi bazo kufa na pasi alingi ko découvrir pe koyeba ti ba plante naturelle c'est trop bien na vie à mutu c'est bien mo bio parce que les autres ont utilisé mingi bloka mindele ça ba produit chimique bien na kati so bebisa ba sans le savoir pour na zape na ba prévia batu na yo oyo obikisi moi trop na tuna quelques filles yo ko bonene ko mama la reine o mona mongala o masimanteri on a découvert na dépôt en tout cas courage. La solution est pas maman la reine, mon amour la cimetière. On est pour découvrir le sous au béton. Bana mi bali, pas comme sous soit le bi. Linga ou découvrir pour nous yem. Dire. Ngaza ki mon amis na moni. Bobenga. On a moni. On a vivre. C'est bon. Exemple moko ka repa ali ki na hortense balingo. Azaki mukie na mukie ko l'action de ngako. Moi ça taille mais et pas nanga azu na moko taille pe taille wana ezotikala éternel azo kufa na yango azo sekwa na yango voilà yedi siko ulalika boyi sikama oyebi ngandi nazana comprendre makambo sike kama mtalu makambo za msana pourtant tozaki angana tosola tozaki biso mbale mutazaki bandinde ni pamwe pembe na leso tikuna na besh kuna na katodeli banani boye ko za yango pona usubisa mwende za mo msana wana azam tumutu tikile tata lipo kwebela mkipo makamnyozo bendo sala abanduloba donc ninga na photo poisonner akufa tape na monga bana mtosala bo pour moi so a un qui n'a pas de problème faut tout ça la table pour na mana moni qui kende ka moni kende na armoire kuna je na mkuzwa mbo mokeza na kende so mbo mingi to kutele poisson na nini a kende gamba la mo ça ka pour na mopeli ba lingi te ka ngwa a madame ka to poisonner ka kende bon on fait la somme il m'a pas la gérer la main de Dieu pas gérer pour ça il fait ça tiens on a besoin de ça ma kuna hivi kilikuwa lingango mimi abolia kile zera ma 3 heures o ya mal moi so wa kila kangai asuki
babengani mpe abalingi te mope balingi te soki basangisaki bango mibale na comprene na phénomène mais akosuka lelo akokende kotala donc kanchezani na mudali bazalela oyo boloba o isoko liyo vanda awa fozana mwa mosala ezala kasi bango mibale basuki ekoki mbotimi machampa video leo ukimati aqui kamba na mkoa ni kakaso cha chele weekend mama ya yikaleka bwete ule na ubangu wiki ya mwana mwana ndo na bengi pona ki ndai bisa okay omoni oyo lekaki bosa na ngapi na bosa nya po na sandila Sana. Merci mama. Yo zaka mama ngai. Bosa na na moni bosa na ko nyoso kiwa. Yo na saliti o fatina o kina kina. Ça va? Bosa ni même. Ti nda mama nganda na problème na yo. Yo ka mundu bendo si